siècheni papa Séphorien Kala Mbalandai et pas eu à Nibongo na ngambo ya Belgique. Je pense que c'est ma tante mingi na mundu oyo que ta azas ma caméra Joseph Kumba Mbalandai kasi to pesi bino susu mbote pe matondo e pa yo bozwa ni pa mate bo si penza ko pesa biso ngonga ya kolanda bino pa mate sika oyo busolo e zala ka biso to tia ka mote ma mabete le sika ete to ko misa ko ngo biso to tia ka mote pote mingi na bino ba ibozuli baku ya kolanda aka en television ni pa yo bozwa mi ko ba bino onge kachila na pesi bino matondo mingi pe na kusenga na bandeko nyoso oba sabone na chaîne na bino AKMT bomika ko sabone pambate ize sika ko wandozwa penza basango na ndenge ya solo na sango penza ya lombango pambate bitu to lala kati iske e ko pela biso to tele makapo ko tia mwa mwinda e pa yo molile koti e kasi yambula banda na kusenga penza matondo mingi na bino nyoso buzwi deja posa ya kulanda AKMT television mpe ko singa susu merci mingi to matondo mingi na bae oba ko pisa penza kasi ya kusala masolo elongola bino kasi tubandi masolo biso ya mukuru lero masolo tukusola bi izabi masolo ya mboka utumesana ko bita masolo ya mboka mpambate biso ba mboka soki tulubedi mboka na biso muto te akulubira yango kasi basongo na biso lero izabu ekwa ko ebisa bino iti tata ya mbo azoko bakaka bongo na masolo na ina ba mboka kulandisa mapinza na mbila saraki na baimboka muimboka nyoso waza bungula mpusa tubusenga ya kusera mboka tumuna ki bande kuna piso yu ba uya Moise Katumbi ba yaki ye mko Moise Katumbi ayaki tumuna ki bimba waza na ngambu wala muka ayaki kasi saraki mwambili nga mbili nga mwambutu mbutu pambate baimboka balingaka demokrasi kasi baibi lungu nyenda kisaka demokrasi te bangu bazaki lisanga moninga moko zakina pusa kusanga na baninga kasi shoka monyete nzela kokende penza iza ya kukindi iza ya kokokate akoluka a bongula ye makanisi mpoete a chanze nzela a saila mboka na ndenge uyu yaza na busenga ya kusalira kasi tumona kete bandeko na biso alamuka bayaki ngambu ya o bazali na ngambu ya Moise Katumbi bayaki penza na kulandisa mama lobatata mukambi pwete ba meka penza kusala musala elungu na ye mpambate bango na ibandeli babandaki kobanga bakanisi lokula tata ya mbu akusala be lokula kabila lobakande balobaka continuité akusala kaka be kabila salaki kasi na yango bandeko batali te akosala penza musala ndenge mo wa kabila te mpe ya kubuya musala oyo bakabila bakosala kasi kulanisa mapenza kaka na mbela wana bandeko bakendaki na yango wana biso tukobeta masolo pa kulakisa bino mbala sima ete lolenge nini ndeko Adolphe Muzutu aboyaki ete Moise Katumbi yende moto apesaka misolo te kasi lelo yo ebimi na bandila ya Facebook ya WhatsApp ete ba facture bilembo ezali ye moto asalaki musala kasi yango eza masolo na biso ya lelo te pamba te eza na bandeko mosusu balobi mama ange ozoloba bongo eske ezali ya solo ezali ya solo batindeli ngai bilili moko eza ya chaîne mosusu moye na tia yango na AKM television akozala te kasi tokoluka tobenga moimboka wana mpo ete ye moko aluka aloba na etando ya AKM television kasi masolo na biso bingi mingi eza po akolakisa bino lolenge nini FCC ekufi lolenge nini bai ya FCC oyo tomonaka bato minene bai oyo mpenza bapesaka bato mateya na biteyo ya minene kasi leloyo balakisi esika mayele na bango esuki kotalandisa mapenza na mobeko likonzi epesi tata ya mopenza bokasi ya kosala oyo ye alingi kasi elandisa makaka na mibeko ya mboka me kotala mpenza balakisi na biso ndeko Evariste Bouchard aza molakisi monene na etelo ya monene kasi kokamwa ete akokosa bana oyo ya ye ya kopesa mateya lobi-lobi bakobima baministre lobi-lobi babiso oyo bakotikala balakisi bakotikala kaka na bozangi wana pamba te bakokosa bango ndeko ndeko na biso Bouchard alobi ete
premier ministre azali na mpifo koleka tata ya ekolo kasi epesi biso koseka pamba te epesi biso koseka soki azali na mpifo koleka tata ya ekolo kasi fale bazwa kaka ye moko moto moko wana basali ye lokola lisanga moko ya bokasi ya mboka otobengaka institution tata ya yambo ye moko azali institution ya yambo ya liboso me boni boni mwe na ministre ya yambo akoma likolo na ye akomba kosala makambo koleka tata ya yambo bomoni kimia ya tata moko ya tata mokonzi Antoine Tshilombo Tshisekedi epesi penza mwa mbutu mbutu ebimisi bozoba nyonso ya bandeko ya FTC tomona kabaza penza ba professeur ba tele makadi boso ya ya bitelo ya minene mpo koptea tokopesa matea na bana kasi lelo tomoni esika ete basuki kolakisa bana nesika ete ministre yambo azali kolo ya tata ekolo ye alakisa biso constitution wana oya koloba eza na mobeko wana ezali wapi toza na businga na ngo pande kobalanti tozoko bakaka na masuna biso ya AKM eza na bato ebele balembi babandai kozela bamuna ndeko Janine Wabunda na prison to bamuna ye na parquet po ete bazwi bapesie raison to bapesie nzela ya kokoba kosala musala na ye ekasi bandeko na ngina loba esuki wana te wana eza nango kaka biloko moko ya mikie mikie po ete soki tolobi mpenza tokota na mozindo ya masolo yango ndeko Janine Mabunda bakoki kotika ye te bon bakoki na bango mpe kotika ye soki tolobi totala mpenza malamu bakoki kotika ye mpona nini na lobi bongo mpona vundwa yo biso nyonso oyo toyebi aza nani liboso ya kabila vundwa yo aza moto moninga monene ya kengo kasi kengo plus kabila egala combien bino boyebi kengo na kabila esalaka nini kasi elembisa biso te biso ya motuya o biso bayimboka tozalaki nango mposa ete FCC epanzana kasi nazokamwa bandeko na biso ya FCC misusu bazala na mpongi nanu balamuki te oleba la mukabalu kalolenge nini ya kusala soki nanu sala na yo moto mabete oluka lolenge nini okoki kusala pe mboka bazoganga balobi soki koalisyon ekufi makila ekotanga kasi koalisyon okokufa mbala boni soki koalisyon badai kokoba bale bakoba kaka na masolo babandai kosala oyo mwana mboka Jean-Marc Kabunda Kabunda azalaki bongo mokonzi ya delegation ya masolo na bango babandai kosala kasi yabango masolo soki koalisyon ya bango ezokoba kaka basayelaka ngo wapi me coalition esalami sikoyo na bayimboka na peuple congolais lokola tata mokambi abengaki bayimboka mpo kolakisa bango koyebisa bango kolandisa mapenza na message na ye oyo apesaki to maye oyo azalaki nango bosenga ya koyebisa bayimboka na ntango bazalaki nano na bandeko na biso ya FCC na boka boinango wana asalaki mwa message moko miniti moke tolanda message wana tomona mama na likambo ewuti nde wana au-delà de nos familles politiques traditionnelles. Cet effort de recomposition a touché aussi bien le pouvoir sortant que l'ancienne opposition, ce qui a conduit à une situation inédite où des adversaires farouches d'hier sont devenus des alliés. Nous avions choisi de gérer le pays au sein d'une coalition qui semblait constituer la solution idoine pour sortir le pays de ses différentes crises récurrentes et préserver ainsi les acquis de l'alternance. Malheureusement, près de 2 ans après, les divergences qui persistent entre les partis signataires de cet accord plombe les ailes de l'espoir de notre envol vers le développement. Ces divergences portent notamment sur les questions relatives à la paix et à la sécurité nationale, à la Commission électorale nationale indépendante, à l'organisation des élections, à la gestion du portefeuille de l'État, à la territoriale, à la diplomatie, à l'indépendance de la justice et à l'instauration de l'état de droit
qui sont un enjeu majeur pour notre nation. L'importance de ces questions me convainc qu'elles ne doivent être laissées à la merci d'un seul groupe politique. Elles nécessitent un large consensus national. Mes chers compatriotes, la tâche que vous m'avez confiée est immense. Elle comporte dans l'urgence les objectifs ci-après. Rétablir la paix là où elle est compromise et la consolider là où elle existe. Construire la démocratie. Organiser des élections crédibles dans les délais constitutionnels. Renforcer l'état de droit. Bâtir nos infrastructures. Assurer la santé à nos populations. Garantir l'éducation de nos enfants. Donner une perspective économique à notre jeunesse et promouvoir davantage les droits des femmes. Face à l'ampleur de ces défis, le peuple n'accordera aucun pardon à ceux qui, dans la classe politique, s'évertueront à créer ou à entretenir des entraves au progrès, animés qu'ils sont par une simple stratégie de survie politique ou de positionnement individuel, par la haine tribale, la rancœur ou par la poursuite de la prédation en toute impunité. À ce propos, je salue l'effort d'abnégation de ceux qui, dans tous les camps, se sont démasqués de ces antivaleurs. Mes chers compatriotes, l'état de droit que nous voulons vient d'être conforté par la prestation de serment de trois juges constitutionnels, ce qui désormais assure à cette juridiction un fonctionnement régulier. Mes chers compatriotes, la restauration de l'état de droit dans notre pays n'est pas un leurre, mais le fruit d'une volonté politique, du reste coulée dans un programme de gouvernement tel qu'adopté par le Parlement. Il demeure vrai que sa mise en œuvre énerve certains nostalgiques, habitués à l'impunité et au traitement de faveur. Ceci étant, le partage des valeurs liées à l'état de droit et à la justice constitue la condition sine qua non de tout partenariat aux actions de mon mandat. Mes chers compatriotes, chaque année, plus de 2 millions d'enfants congolais naissent et s'ajoutent au nombre déjà important de notre population. Nous sommes individuellement et collectivement responsables de leur destin. Nous ne pouvons laisser leur avenir à la merci de pesanteurs ou écueils inhérents aux pratiques politiciennes qui retardent ou affaiblissent la réalisation du programme pour lequel vous m'avez élu. En tant que chef de l'État, représentant de la nation et symbole de l'unité nationale, j'assure par mon arbitrage, en vertu de l'article 69 de la Constitution, le fonctionnement régulier des pouvoirs publics et des institutions, ainsi que la continuité de l'État. Je réitère l'engagement de mon serment de ne jamais faillir à cette mission sacrée et de ne jamais faillir le Congo. Je ne laisserai aucun engagement politique de quelque nature que ce soit primer sur mes prérogatives constitutionnelles et sur l'intérêt supérieur du peuple congolais. Je ne transigerai avec les intérêts supérieurs de la nation. Je ne céderai jamais la moindre portion de notre souveraineté nationale. Je ne ménagerai aucun effort pour préserver la paix et l'unité nationale. Eu égard à ce qui précède, et considérant que le salut du peuple est la loi suprême, j'ai décidé d'entamer dès la semaine prochaine une série de contacts visant à consulter les leaders politiques et sociaux les plus représentatifs afin de recueillir leurs opinions à l'effet de créer une union sacrée de la nation autour des objectifs précités. Ces consultations visent la refondation de l'action gouvernementale autour des principes de participation à la gestion du pays.
À l'issue de celle-ci, je reviendrai vers vous dans une nouvelle adresse pour vous faire part de mes décisions qui n'excluront aucun cas de figure. Debout, Congolais, prenons le plus bel élan pour un Congo fort, libre et prospère. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Je vous remercie. Tout ce que l'on a Congo, ici, c'est ma nyanso ou une penza Congo, et pas Iwa Pérutaki, et pas Iemoko, tata Yamboa Ekolo, ou une découboucha, Bazobo Sana, et Yenazali Kolo, pour Iemoko a sali déjà institution Mobimba. Kasi chose à qui Premier ministre a une sali institution, le Kola ou ya salité, kasi Yamonande Kosala été ministre. De Kunabiso, papa, premier ministre, Asipa Koli, Bazolu Kelaika, Bamakambo, Bele Bele, de Kobushawa, Yoko Bendele, Susuli Kamunene, Olea Lukalulengi Nini, Yako Sala, Penda Musala, Poako Sali la Ikulu, Kasinangwana Toliki Penza, Nangamwana Pambate, Isaki Pakozon Sesusu Bato, Kozon Sesusu Bato, Malmai, Malaka, O Tata Ikolo, Alubaki, Namwa, Lisukuri Muke, O Asala Kipo Abaimboka. Bosenga oya bandaki kozela isala makite na ngone sala ki pesa ki bukasi mpifo abenga to afungola bikuke nyonso bayimboka nyonso baya na bande ku Daniel Safu o ayeba kite o aboya kiete tata Felix za president ya yeba ki Martin Fayulu na kamwe ola ki ndi pa Martin Fayulu basola masolo mboka kasi yeka pa tata yambu poko isa bino moto to bato nyonso bako yako baluka kaka na makolo ya Antoine Chilombo Tshisekedi yende aza tata ya yambo yo somona mwana teme la tata kolonda akokende wapi na tata soka sika boke libanda te nengwa na bayimboka eza musana na biso ya kuwebisa bino kasi na yoka kimwa koseka pamba te natana kina bilili batinzela kinga ipande kumuko utaki emde kumuko azalaka na ngambo ya itazini abisinga mama anshitala lulenge nini bandikula biso bazana mayele na bango ba kupusa yanguti natali video ana bazokoti saba imboka mayele mabe mayele ngweza kinini ya kubeta masolo ya bapepo ya bibundeli oyo tata yangu akendaki kosolola na ngambo ya ngula bande kwana bazolo babui balubi tata yangu asali bongo puna nini bango bandimi avion ya bapaya ele kalikolo na biso bango bandimi yango eza infraction yango tozo kosenga bande kwana bakene na ba loi administratif baela biso mobeko to mobeko nini ekoki kopekisa tata ya yambu asolola asala cooperation na bandeko baza pembeni po ete tosungana na yango ala koyebisa na bandeko ndeko oyo alobaki ete bongo ezolakisa soki ake kozwa bavio bongo na ndenge bangole bayaki na basoda angole bayeyawa ekolakisa ete biso toza mpenza na bokasi te bango baleki biso na makambo ebele mpe na biloko ebele nani yaboyango nga na ndimi yangola aleki biso na makambo ebele na biloko ebele Kabila tikeli biso nini Kabila tikeli biso richesse moko ya kupie kaka mboka ba député ba yibite ke foba bundela mboka atikeli biso richesse moko ya bakulu na ebele atikeli biso richesse moko ya bafazer ebele boye bisanga ko telema na ngula po yo tele mo beta tolo bito leki bango oluka bitumba na bango yo nani kasi tuko pesa longonya na tata ekolo apusi maele na emusika kwa kusolola na ba yo baza pembeni zinga zinga ya mboka to simbana soki bango pe bakoluka lisungi biso pe tokoyana lisungi biso siko tokoluka lisungi pamba te tozala ngonga ete totia nano kimia na kati ya este kasi soki tozangi bibundeli na kati ya este wana tokobunda modeli ni nini ndiko na biso ya ilamuka to bandiko na biso ya lamuka tozwa nano motema mabe wana totia pembeni tozwa Kongo totia liboso Kongo nde ya biso. Soki tolongoli Kongo tokobeta biso masolo tokobeta te tokobenda na neto kobenda na te. Mokolo tokotia bolingo tosangani biso nyonso. Tolobi ete tosimba Kongo. Eloko nyonso kobakisela biso mwa eloko tosimba yango to ekende liboso. Kasi ndenge moko na mayele ya tata mokambiti. Azana ngonga te toposa ya koyiba bayimboka te.
Tala ndeko kabila awa. Asali penza bambula ebele abomi mboka mobimba. Tobeta kale susu lisola unatrate batatana unatraba zako. Soki 10 ans payé, soki 5 ans payé, zoye banate me bambula ele kibili. Boye bisanga. Kasi na esika ete aluka to apusa mayele. Bandeko boshapu pe bazalaki wana na kabila elongo. Babibisa ki mayele te oyo ya komi kobimisa ngoli bosopona kokosa bana mboko bana mike bongo. Ye tata mukolo akokosa bana. Bazaki mpembeni ya kabila me bango bazaba lakisi. Babimisa ki bamayele wana te puna nini. Tala ndenge kabila bomi mboka. Tala ndenge kabila atye ba etranje, ba chinois na ba zone minye. Est-ce yo bino moko yu kokene na mboka moko chinois atye bino na esika moko mbongo. To bisaleli na bango ya makasi ebimaka atye bino kuna. Ba chinois moko tikela biso ka place ou bateka ka basaki to ba telefone na na misatu na 5 dollars yo yo kotela baninga na o awa na 100 dollars ndi richesse o kabila lokeli biso na ba chinois c'est pour le long obeta le solo obeta tolo ete tata mokambia sali bongo pona nini ye fala ke ndiko kanga kabila na kingakati ba vio ngo sa nana ye bisaki bino ba vio ne yaki pona kanga kabila pona ko kanga kabila fo ko zwa ba vio bonjour la ndaba ba grimace ya batu na ba ko leka na television moto muso o oh, o oh, aleke ya kofo bo ya lobiete bango so iba che bango na gouvernement te Barosa et sa kimia la Katia Congo, et bien à Zolo Baki, Bango Bakota la Munduki, pour la robima, faux makila. Makila ya yemonde kotanga. Aimez-vous que la maman makila moi, ya mouimoka moutamate, makila et baoba tangisa makila banamboka. Mae oba boma banamboka, ne bango. Azoku misa kadogo kadogo, kadogo zane na Kongwa. Et l'on y est la sagaza congolais. Et l'on est là, c'est ça, Congolais. Congolais, c'est ça, c'est ça. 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 C'est Azo iba susu isika tata ya ekolo te. Akomi koti ya Silvestre ilu nga la place ya Tshisekedi. Nde mayele ya muto. Wana bobanga na binote. Wana eza grimasi na bango basi basili makasi. So ki basaki na bokasi. Ndenge boebe ni kabila. Toko beta masolo nyoso toko beta te. Kasi nako yusa na ndeko wana. Wazolo bake bango ba ya na minduki. Fo makileta nga. Makila ya ye na famina ye. O ya mima awa. Nde kotanga. Makila ya muimbo kata moko ekotanga te. Biso tokomi na ngonga to tangisa makila ya bayimboka na biso te. Tokomi na ngonga o biso nde tozo tonga mboka. Soki olingo bebisa prison kozala ekozela pamba te état de droit etala kaka kamere te. État de droit etala kaka bandeko mususu bakoti na kasa prison te. Nande ko oyo azobimisa maloba mabe. Azoeba maloba wana te tango bakozwa ye batie na boloko bakoloba o démocratie. Kasi démocratie yango Et puis, si bino ndingisa, yako tengama, yako le kalikola mibeko. Mwa maluba tozalaki nango, yangwa na mpwa kwa ebisa na bandeko, oba zo banga maluba ya ndeko wana, yakina mbuze Laurent Désiré Kabila, yaza kadogo. Kadogo azanani? Abangisa biso kadogo. Azanani? Elo nye lakisa ya Kongole, bako adogo, bakota ebele, bakwande. Ndi bakenda otonda mingi na este. Et l'on y a l'exception qui est à Congolais. Tozo banga été, tozo tikae, a koma la bouzo bana eti na souka, ne si quoi au monde, si kamanza ki zo bima pet, et si ke gobime la aroye bate. Hier au soutouka, a komi na prison, moutazo tina e wana, a za le sous na makasi de. Biso, boka signon so biso peuple, to pese mo deja fache. Fache a zu boka si wana, ya wiko sala makabu na ndenge na ete kase pese justice. Ndeko wana atala kabandelo nzela nini ya koleka tokomi na suka ya masolo na biso tupesi bino matondo mingi busa abone vraiment tokutani mbala sima. Congo n'est pas un bon ami, car si un mouton mandat n'a pas une.
kopesa matondo mingi na mozalisi ya chaîne papa symphorien kalala mbalandai epai wazwa mibongo na ngambo ya Belgique kopesa susu matondo mingi na moto oyo tota azasi na kamera Joseph Tumba mbalandai kasi topesi bino susu mbote pe matondo epai obozwa mi pamba te bosili mpenza kopesa biso ngonga ya kolanda bino pamba te sika oyo bosolo ezalaka biso totiaka motema mabe te na sika ete tokomisa kongo biso totiaka yango te.